Boyoka, boyoka makambo grâce mbisa sali. Bonjour monsieur. Bonjour. Excusez-moi, moi et Aena Kamorai, qui est plus belle? Bah c'est vous, ça. C'est vous. C'est moi. Bah, bien sûr. Ok. De loin, c'est quoi cette question De loin. Ah, merci beaucoup. Vous avez vu, je suis plus belle que Aena Kamorai. Vous voyez, c'est dans la rue. Hein. C'est pas au c'est dans la rue. C'est même pas mes fans, hein. C'est dans la rue. Voilà, j'ai gagné. 1-0, tu vois. Je suis plus belle. Je suis en plein Paris du 16e. Donc voilà. En plein Paris 16e. Et ma voiture, elle est là. C'est pas moi. C'est en plein Paris 16e qu'ils ont dit que je suis plus belle que Aena Kamorai. Grâce mbisi, tika aya kamorai. Sokolingi rando na chanteuse yo ebongi osala na ma Touré, la chanteuse guinéenne. Poye akokani makambo na yo. Bien sûr, aleki Grâce mbisi. Pambate ma Touré ye abimisa déjà balbum. Pe abetaka basho ebele. Pe avivraka na musique. Pe alela rando. Rando eza biloko ne ya makila. Bayina ye na 80% ya bato. Balingake kaka na 20%. Pe ya zongisaka. Je m'en fous. Côté kolongola Grâce mbisi yo bosana la sexy. Mais ma Touré ye penza atikalaka sexy. Même ti liboso ya ba mosquée. Ba salela ye deja ba bongisela ye mabanga balapide ye. Parce que azo bebisana lokuma mboka. Mais ye pe atikite. Soka lati mini jeep. En tout cas, bozela, bomona, sena yango, na kanisa, boko bosana, oyo, ya, ndeko ya Ken Piana, Makizembe, Angel Muswahili, Makizembe, oyo bomona, eza yangote, me ya ma Touré, la chanteuse guinéenne, yende somo, yango Grâce mbisi, kendende pana ye, tika aya kamora, parce que okobela. Mbote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko en tout cas awa eza mobulu. Grâce mbisi banda ko provoquer aya kamora. En tout cas bapesa ki réponse moko asalaki nango feti pe abimi na quelques revues ya poto. Balobeli pe mwa muke na télévision française po bazako tanga batoyo bazosala buzz na kati ya net. Gigel to bestar ya net. Alors, Grâce mbisi mutu eye kaka makasi alingi abanda ko provoquer toujours Aya Kamora. Or que Aya Kamora satikiye. Mengal na lobi na ye nga papa robo po yebake. Nazako sunga ye pote asala oya ye siksalinga sala akende kaka kotumbula ma Touré, la chanteuse, po soka tumboli wana, nandimite soka sali video moko kaka ya mabe po na ye, e komeli ma Touré, nandimita kotika Grâce mbisi pete. Po alobaka pe français na ye, bien sûr, nandenge ya modèle na ye, malobaka français, parce que aza ya Guinée, oye lobaka français, eza Guinée équatoriale te, eza pe Guinée Bissau te, mezali Conakry, alors, Grâce mbisi kolinga te ma Touré aya kokomisa yo Conakry. Yango wana akogriye yo koleka ndenge bagriaka. Bako na bakone. Yango wana Grâce mbisi la sexy foko yeba. Kote ya Aya Kamora en tout cas okomona na société bakotia yo kate
te. Bandeko Grace Mbisi ndenge aza wana azozela bayina ye makasi ndenge bayina ye kala. Po Grace Mbisi succès yaka makasi soki bayini ye mingi, succès kitaka mingi soki balingi ye mingi. Alors Grace Mbisi kolinga oyo balingi ye na esungeli ya Karine Mokonzi komisie na position wana za lelo yo. Me azomona ngo eza muke alinga zonga na tango bayina ye batu pe bamoni likambo ko yinela ete po akoma na ye ndenge esengeli pona batala ye kaka bongo babwaka misu kote mususu kote ya la baronne bakoma na bango ba fanatique ya la baronne. Sikoyo Grace Mbisi bisikaza azoluka ba oyo be babanda ko yinaye ba ya ko yinaye me bazokoka kaka ko ya ko yinete po bamoni lokwa ko yine ezate. Alors Grace Mbisi azako luka kaka atumbola aya kamorai ba yinaye na niveau international me bazako landalika mango etikali muke bazwa na liste ba mito yango wana bazako kipete soki ba lekisi na kanisa turo yo ambulance to sami muto ya kozwaye po ememaye bisika balataka bilamba oya lingaka te ya Gucci to ya Versace me bakolatisa ye oya pembe na kanisa marche long to marche court toyebaka te po tomonaka maboko te maboko batiaka yango na mokongo pe Grace Mbisi akozala na ntina te aluka mutu alakise ndenge balataka yango to ye moko alata bakolatisa yango na makasi en plus na bato mine to mitano pe bisika bakotia ye ekoleka studio ya musique ata gangi makelele bimaka te. Yango wana Grace Mbisi po akende bisika wana te nasungi ye nga papa robo po nalingaka ye mingi nalingaka pe barandonnette na barando na ba youtubers na biso bazala pe bapesaka toujours spectacle nasungi ye nalobi akende pa ya Matouré la chanteuse amitungisa te Matouré la chanteuse aza na bafan bien sûr avant d'akane en Afrique ma voyageaka abetaka pe ba concert alongolaka atikalaka kote kutu kotobola ba matoi banini Grace Mbisi za sima po ya tobola atobola penza alatisa biloko matoi partout atuka ndenge bakanelaka ye na mabanga pona kolapide tous les quartiers batia mabanga na bango quelque part babomba yango. Yango wana yo sokoza na posa penza ya mutu bosala rando ou bien bowele la beauté pe pour Grace Mbisi beauté na yo na beauté ya Matouré eza nango na différence moko wana te. Alors sikoyo yende mutu bokoki kosala rando pamba te aza na niveau ya likolo koleka Grace Mbisi afutaka ndaku asomba ndaku na mbongo ya musique abetaka ba concert asalaka plein na mukuse akokotondisa pe stade na bango bien sûr bayina ye ndenge na lobi na 80% ya batu me azana tina te bango babundana na babubu me ye akobundana toujours na kolongola yango Grace Mbisi en tout cas papa robo sungi yo pote o sepelisa biso lisusu soki okokoka ko gagner Matouré nga na sukisi na ngai awa Grace Mbisi la sexy na ko sopelo champagne na nzoto to ndenge nini. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Maman Lazana, chaîne de chaque topo, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a un danger. Donc on va ça dans le Lazaki. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali
Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour tu be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss. Mbote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où Zolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour, na bakalanga Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ramon Lazana, chaîne de Kitoko, il y a pas de JP Kiama, et boss des boss, il y a ni à danger. Donc on va se mettre la zaki. Bu, ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour tu be mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisaote donc na ko lekate sana napesa mo boss JP Kiama boss des boss.